qui donne. Il a donné, il a repris, c'est pas un problème. Dans la posotika là, triste, tu dois évoluer, passons à autre chose. Je t'aime et je te prends comme ça, on a trouvé un normal. Et comment tu peux commenter? Tu commences à me stresser tout le jour, te voir pleurer. S'il te plaît, chérie. Je sais, le monde est très fort. Je te jure, je vais me battre au Bandela. On va recommencer. Tu vois, au Bandela à zéro, on va chercher un autre enfant. Dieu va le donner un enfant. Ça va. Ça, oui, d'accord, c'est bon, ce sont des choses qui arrivent. Et comme à tes sujets, il là à chaque fois, comme ta propre maison, comme le rôle là, un lit de deuil. Maman qui se réveille le matin en train de pleurer, dis-moi un peu. Le mot affecté, il a comme le même état d'esprit qu'il et la sensité. Mets-toi à ma place, que je me mette aussi à ta place. Je mal comme toi, je souffre. Tu peux t'imaginer tout ce temps qu'on a fait dans cette maison, on n'a pas d'enfant, ça me fait mal, ça me fait mal. Et puis Dieu nous a fait grâce aux hommes, et puis tout d'un coup, moi, sois forte, je serai ton ami. À chaque minute, je t'avais promis dans un moment difficile, il y avait une bon moment, il y avait une je suis là. Arrête d'être triste, s'il te plaît. Tu vas chérie. Je vais t'amener faire un tour, hein. On va faire un tour. Pour se stresser, mon pied, puis on va voir la suite après. Ça va? Tonye bele kaka ifika babeta kabali. Oh, na bisuyo banana niveau ba beti ndembo. Oya pesi moninga, o pesi moninga, tango o tombola ka boye. Mbote bilengi mbali. Mbote elenge mwasi azali kongenga lokola sanza. Danger, mwasi kitoko na mboko oyo. Keba wana za yangai. Wana za yangai. Gala. Esengo na tata bota yo. Mwasa muninga. Nzambi koleka pe esengo ya mama oyo bota yo. Oyo azwaki ntango ya komelisa yo. Mwasa muninga balula kai. Mwasi ya nani? Mwasa muninga balula kai bongo te. Yo bitike nga sepulaka na ye. Bongo musantu. Ye za mwasi kitoko na mboko te. Ngapona linga ye. Kuponi ngapona linga mwa moso ata baguna ngai. Tanda nga kotambola. Tala. Tala kolula ke belete ngande pona leki. Lokola meme oyo ayebi na mobali te. Linga atambola ka. Azela ngai. Ayebi na mobali azela ngai. Yo ndambo tango mosusu na kisasa tango mosusu awa okovanisa bolingo. Ndeti na mboka pona zwa kaka ye. Ye kaka ngano linga ye. Hein? Malembe. Oh, troisième tour nana yali. Troisième tour, mais banda tika que a ozo pokotoka mai te kote. Okanga mika na babido nyo songa na tour. Luba. Oh, nazo simba ye tu na simba to tongi sa etondi. Mbote. Boza malamu. Kasi botoka malamu te boza lekisa mai. Yo muto ebotoka ya kocha munoko noa. Botoka malamu. Nga okita pesa ta mbote nga répondre ete. Yo muto nzimi mbote no nzimeli mbote le nini. Elo nyo sepeli na wepa na robe ana bla lati o de lo makaka. Basira mboka mbote na bino. Alobi Basi ya mboka po ya sana ni mboko. Azana ni na yuko basi ya mboka te. Soki na yuko basi ya mboka na ngana lobela ye. Tana lobela yo cha munoko ne yo muto bibisi munoko munoko. Pia nga sepela na mo society. We cannot Hollandais.
Apia biso kanda Kasi ambo. Poto ka kasi malamu te. Oni yeso aza place azo toka mai bulu. Pembeni mai tanga kasi. Wendi seme mami balinga pena bena. Kama bulu abana. Kotsaka dina kati. Na kati a. Bongo. Ngai. Nzana. Mama. Zama yele ko. Ubeta ngati yo pamba pamba. Senyorita bito kama lele. Mama chamu tu. Senyorita bito kama la. Naliko tangena ko. Chamu tu. Aleki biso muna aleki biso. Otoka kasi mama. Oba yolinga ngaiti. Olinga onde yango. C'est bon. Ce que tu vas nous dire là, donc les fonds te sont à côté de l'Iboumou, il faut dégager. Les amis n'ont vraiment na yo. Donc on y a mis balé peu, na tché des espoirs que ngane na aboye, na komi papa ya moine. Mais bah ça, tu m'as déçu. Hein? Je pense que na penani na za bonne na linga kayo. Na aussi penani zemi na zona ba zemi na yo bongo. J'ai la volonté d'avoir un équipe pas de docteur. Alors on l'a fait. Ou soit na meleki si melo. Fashinga linga kono sa una volonté na bato. Na na sepela na bota fâché. Au moins na bo zemi poussani e pas que on relongo. Non comprendre le kamboke. Mais pour ce qui ndoki, ce que za nini, je ne comprends pas. Ah bien. Niama na owana. Ya na tricage mozo ça la tête musu soit au tché damas boy a tché le lo na kati pose melongo. Non, fâché pour raisonner bon. Moni raïs. A propos ça bon à nos 15 jours parce que yemo ka dinga bana. Yemo ko to leli parce que secret au kanga non de l'épée non dans ba seni na yo les allez raïsité. Mais il peut plus nda ko biki ba c'est bon na sokeze. Alonga ibsem na yena ndeni. Ah yango ko pesa mo 6e. Yango pesa mo 6e. Amona oni. Et français peut ça moi 6e. Yo ansi batun suba na France ana ba stérile na France balade. Ah, et ni non Barcelone ngana comprendre ote pena bo. Moi na ba na omone déjà image mo bo na yo baté oza bogabel so oza nini do zapping na zapping. Ah, fâché au kama bébé. Omoni zala calme papa na. Omoni matrice na. Et ko ina mo pété. Et ba man pe na ma bébé et za wana ka place moi na vendre na event na kampo. Osa kandi osala ka mwana mususu. Mais tout ce qu'on a vu qu'à Zem et qu'elle avait marqué qu'à Zem, il faut nous dire médecin à la mélange. Parce que je ne comprends pas, je n'arrive pas à comprendre. Qu'est-ce qui m'arrive? Parce que nous sommes des boys, nous sommes des Zem, nous sommes des Zem. Ok, quand on se croit, bon, on dit avortement. Je ne comprends rien du tout. Mais reste ça va innocent. Non, vous voulez dans la combo. Kumba lifanto ye. Non, fâché soit. Non, vous voulez. Donc, il y a un second, on a un Desi donc tu as boté moi na mususu apena do botami pena moi na mo atambola ka ko sano so benye na yo so ben yo donc so ben aye yo donc mboki ningani batu bayeba ute likolo kuna baza ko yaboyi balobi nani abotami kuna mwana mwasi muka botami aza kitoko kolika mboka mobemba pa yo botami bongo yango bwana mundele wana naza kusala epa na ye alobi papa aya kusala campagne na ye ya bilanga aya kusala campagne ya bilanga na mboka oyo asa kulona bilanga kuna kati mundele wana alona ki bilanga ya ibele ya munene atali yo alobi na ngai ebutu na ye na mboka na bino kasi mwana oyo abotami kitoko ya boye eute wapi bakomateri na bantu ibandaki kubanyisanga ngai na koluba upeli na ngao ya kanisila ngai mabi kula kina kuti na mbali musu okiango kitoko tsala kana mama alobi oh no mundeli wana asala boye tana tango muni yo boy potu faranga na baki tango muni yo atelema boye alobi oh señorita ngana tuniye señorita wana ilaki se nini alubi na ngai mwana oyo bote azaki kitoko mingi na mboko oyo ngai na sepele na pesa ekombo señorita donc uza lokula seigneur
wana mundeli muntu apesaka explication ya nkumbu wana ya nkumbu wana tutuniye senorita ilakisi nini ilingulakisa seigneur lukula utalukula nzambi na ndoyi ya nzambi na kongole mukalalishi nzali ndoyi ya nzambi mama ubota nzambi nanga omimonite yo mimonite mama menalanda kitoko na yo tala nde yo za toko lika kitoko ngai uza kumona papa la mino soka za usala zuwa mpwa isika mususu baza kubinga nga ideal lingulu bati kitoko iliki mimi ngale za kubeba ideal ideal papa mebilenge baso mboko pe mususu baza kitoko mama mboko ininga na kapo yo yibi bien te usala kamu yango na linga te suku beli boy ngana na sa mutema na ngai iza kubeta ninga te ubela ninga te ulela kapasi na mboko yo panga na sa muto ina yibi nzambi na yibi yo na kondition na kuma nzambi les petits bonbons de la sagesse parce que ngana kenda sasa na yibi ma komia nzambi pona kisasa pe ba église izali awa na mboka pe ba église izali nzambe aluba na les petits bonbons de la sagesse l'élévation vient ni de l'Occident ni de l'Orient mais l'élévation vient de l'Éternel luba na mwana bien kokona na yo boye izali ngai te izali pe mama na yo izali nzambe akeli yo nzambe ndia akeli yo pena mundeli wana ndinga kiyo mama tuzana valeri ngai na katana yo mpwana kitoko na yo señorita uzaka mwana muke mama yo kanisi so to vwandi na mbuka mpwana ni mpwa mundeli wana akufa asala kalisusu te soka azala kana bumo inga tuzana ngombi kuna na kisasa ndeli wana akufa ngasi ko na kuba so na kina kisasa boy na moni ba compagnie na ye awa compagnie na ye izalaki awa na ngombi pose yo na zalaka kalina awa na kalina compagnie na ye izali c'est comme ça que ça s'est passé. Je suis en train de passer des moments vraiment difficiles. Par ça, pour commencer l'été, je me demande, problème. Nous avons un problème qui sont de ma famille ou de sa famille ou comment. Il y a trop de choses qui me circulent en tête. J'ai besoin d'un enfant, mais je ne sais pas comment faire pour en avoir. Du coup, je me suis dit que je revienne vite auprès de vous, mes parents, vu l'expérience que vous avez. Si vous avez dit quelque chose. Le problème est que vous, les enfants d'aujourd'hui, vous ne savez pas mettre Dieu en première position. Même dans vos ménages, dans votre service, dans tout ce que vous faites, vous ne savez pas mettre Dieu en première position. Dans toutes choses, la Bible dit, lorsque les choses ne vont pas bon train, les hommes de la foi réfléchissent. Et on ne peut que réfléchir avec Dieu. Zemiali Bosso, Elongwe, Zemiali Balé, et maintenant Zemiali Sato. Vous ne voyez pas qu'il y a un petit problème là-dessus? Voilà. C'est l'une des raisons que je suis revenu auprès de vous. Si, vu l'expérience que vous avez, s'il faudrait me dire quelque chose. Moi, ton père, je ne sais rien te dire. Je te dirai seulement, mon fils, recours-toi à la prière. Moi, je suis chrétien. Je prie. Je m'incline devant Dieu. Toi aussi, fais le même. Fais le même. Incline-toi devant Dieu. Dis à Dieu des choses. Et moi, si nabala ki yeyo kolo talamakabezo ya nanzela na biso. Oui, c'est vrai. Moi, ton père, na osambela ko na yo, zamwa na nga na osambela nzamba batela yo, mais makamususu c'est ton devoir d'époux. Yonde okota ozui moi si na yo boche mabolongo na se boye bisi nzambe des choses. Même si tu vas dans sa famille, ils vont rien te dire. Vous savez, makambu ya milimo mutandi marango boya zate. Or mutayebi milimo nyoso pe akonzaka milimo nyoso ezanzambe. So vous allez recourir pas dans Nzambe, Dieu va certainement vous assister et au moment les choses vont changer. Donc, en fait, bon,
ramène ta femme ici. J'aurai des mots à la dire. Et puis, Naïeba, vous savez, ce docteur Ayambio a posé quelques questions et qu'on permettre à ça la diagnostic. Et on appelle la question de retour et qu'on permettre na kota na chambre Naïbi sans zambe malou parce que s'il faudra le faire, je vais le faire pas maintenant. Du fait qu'on n'a pas de bonne relation ces derniers temps, parce que chaque moment je m'inquiète pour l'enfant. Elle perniche, il y a des choses. Mais non, Yebisaye, papa a besoin de vous. Hein? Même quand Yebisaye que papa a besoin de vous au Kokate. Au Kokate. Dans ces cas, il viendra elle-même. Même si elle venait avec toi ou seule, je n'ai besoin que d'elle-même. Papa, il y a quelque chose qui me circule en tête. Je pense mettre Barcelone de côté. Chercher une autre. Voilà. Voilà maintenant. C'est le genre des hommes d'aujourd'hui. Est-ce qu'ils ont raison? Ils ont raison. Oh, il y en a moi, c'est na obo kamwana. Yango lelo est comme na bamabala ou comme on a moi c'est azobo tate. Mon boba lingi ba kamwana. Mon bali a eu moi problème mon na santé. Moi c'est à publier sur internet. Ba kamwana. Est-ce que c'est normal? Toutes ces choses s'arrangent par la prière et dans la prière. Nga naza mobali na kotikala mobali. Yo tala nga na Sonia. Signorita wana ba faire wana sela yango bino. Nga na kosukisa ye. Oboyango. Signorita. Moi c'est kitoko exemplaire na kati ya mboka o. Na bien. Yo za biro na ngai. Po ye bango nga na kindaka kini. Oyebi bien. Na kini basi ndenge nini baza kuna. Menga na okinde kini. Pena wabenga basi kanti excuse. Je t'aime. Andiminga tala henga. Na mboka basi bazati. Paka signorita, mutu asala moi lumière na mboka o. Sans quoi? Peka okosi. Ibongo o ayo molonga ni Monsanto. Monsanto. Bon, yo mo ye bien na ko zala boye tela mboka. Mon signorita. Aza mwasi moko, aza nono kitoko. En plus komona ye, aza mwasi oche na ndako. Ko mate ozala à l'aise. Mais pas trop ko la ba Monsanto, ezaka to passer temps. Pour ça na zo Monsanto na tiena ndako. Souffrance na souffrance. Parce que pour bango baza déjà. Mais signorita, omoni mo wana, ezala ko la seigneur. Seigneurita, voilà. Aza mwasi moko, ondre abimana liaki. Obi liaki soso. Oui. Abimaka ka po. Pepe pala bango. Ate, nzambe papa mbola kae. Azana biloko ya bien biloko bimisa mwana bien. Tala no ndenga za. Soko moni lekine kaka boy. Potale na sini. Eroto tale bino tikali okoyema yanga. Ba seigneurita. Chéri na mboko vrai chéri. Tende yo ku c'est bon c'est ko kinda kin ngana na confiance pour na kin to yo ka masolo mais pas ça kin pe ba dinga mbongo. Ngana zwa ka bango. Ka pamba bongo. Ngana zwa ka bango. Ngana ngo mema ona kin yo komona. Mona kin basa kin mbongo na yo kaka. Soko za na mbongo no ko teka ba bilanga na yo, obito beta to na kin. Ozwa ta 30. Omona kin ezala na ba couloir misusu. Batanda makwana bango moko, ba luka mibali. Boteka. Dala combien? Na monde na kin. Okozwa ina 2500. Ha? Dala na 2500 monde na kin. 2500. Eza na couloir moko bombo secret. Yango ezaka selemba obombo. Bombo secret ça wana. 2500 ozui a sorti oyo li. Oyena mopono. Mopono ça entre yolo na ngenge. 2500 3000 ozui. Imika. Oyo waka imika. Oui. Kuna lisusu. Baza. Donc il y a sorti au yolinga. Vata kufa. Ah? Na kaba msusu baza sona vata kufa. Ezalio. Nini isusu oni? Paka Juma. Yoka paka Juma. Paka Juma. Ni bilanga paka Juma. So yoka bilanga paka Juma. Kasi kote kuno omona. Okotika la na. Omonde tiyo. Mbongo leso ke sila kuna poso omoni oyo. Sikoyo. On négligé pour mon centre makasité pour na signorita. Nga signorita. Parce que na mboka mbaba biki yo zakana mon centre. Kasi aza mwasa kochana ndako te. Yango na bisio mon centre aza mwasa kochana ndako te. Signorita aza mwasi moko. So na chena ndako. Mami tungisa masute. Oh na kende na king.
naluka mwasi na kozwa suite kaka ye pe na ndobima na Kedo me so lungu la. kaka ndobima suite yenga oh kamwani C'est une chose que j'adore sur ma femme. Elle a la main de la cuisine. Merci beaucoup. Merci papa Adaliluna. Elle est en choix. On va citer à Jésus quand on s'y pose en choix. Ça me fait plaisir lorsque un homme a reconnaître ma valeur nationale. L'absence n'était mais la présence n'est. Voilà. Ah, piment. Merci. Alors, tu dois faire un effort de présenter aussi mon cinéma. Dans tous ces temps qu'on est ensemble, papa. Pourquoi je viens essayer de Pour toi, venir essayer un mariage? Non, papa Ada. Pourquoi vous appelez mon cinéma à jouer toujours Vanda? Toujours mais ça n'a déjà. Attends, pour balaniter, mais quand même, tu évites. Non, pour moi, ça va pas. On est ensemble. Voilà. Bon, c'est la même, quand c'est le 10. Je vous présente une fille aujourd'hui, vous me savez hier à part de Lamba, vous Seka, vous Soli, bon, essayez en commentant, moi c'est la et après 3 mois, tout comme on est, et c'est invité. Ma vie, mon soso, vous me savez après, non, mieux vaut, là, ça c'est que c'est une bonne personne, autant vous présenter, puis non. Là, tu as raison, mais alors, chaque chose a toujours un départ. Il faut qu'il y ait un début. Mais sinon, je ne te donne pas du tort. Prends ton temps, j'attends Mayo, je suis sûr que ça viendra. Ne me dérangez pas du super beau soupe. C'est une surprise, hein. Je sais qu'il y a le colon Moko Nabase. D'ailleurs, comme déjà prière pour lancer aussi sur le tout ça, Belanzambe. On est à toi. Bilobela. Ozap nam kolo ya bilobela. Ça a il y a une de souffrir, il y a une ceux qui m'ont conseillé pour me soumettre. Il y a un regretté. Là, j'ai risque. Tu viens de loin. Elenge mobali. Señorita. Mwasi kitoko na mboko. Mutu akokai na wana mboko azati. Oza femme ya numéro 1 na mboka oyo ya kitoko. Pe mboko mobimba, yo nde mutu bushaka ngo. Mboko ebonga pona yo. Kitoko na yango etinda mboko ebonga. Elenge mobali. Mwasi kitoko Omeli nini ezolobisa makasi? Nalinga ko makasi. Nzambe pasali occasion na mona yo na biso vérité. Ngape nalingaka bino bilenge nyonso makasi. Siko neti nga. Natalaki na mboka oyo mobimba kozwa mwasi ya kitoko boye po azala na mobali oyo aza na mbongo po azala mobali oyo akendaka Kishasa azoya na mboka soka ozwi mutu ya mboka akobebisa bote na yo yango moni nga na baki te comme tel nga nakendaka kini nasimbaka mbongo na nga po moko yebi na mboka oyo mobali ya kitoko ezanga ye mobali ya kitoko ezanga na mboka oyo oyokaka yango po na mboka mome batali mwasi kitoko nani ye wana señorita mobala kitoko nani ye wana ya pekosi jolebo balongola ya pekosi bapesinga jolebo le boga pona za kitoko kasi naona biboya nasepelaka na yo makasi ozala vraiment mwasi nanga ona kopesela mbongo na mono na baparent na yo yapesi mbongo na bala yo ozala na ndako nanga nalingi bote na yo boye et continuer toujours que mutu moko mboka azwa yo abebisa bote na yo kitoko te ngana kosepela kopesa motema na yo na okoka kobomba yango te omoni eloko kitoko bakomisaka yango ndeti ngana komisaka yo makasi même si tozaka na bakamarade na ngai yenga nayebisaka bango mwasi avi na nga mwasi ngana kotia na ndako mwasi azobongisa mboka na biso na elengi eza señorita libala eza na bete libala mwasi nyonso asepelaka nango ke un jour abala abota ndenge baboti na biso babalanaka babota biso mais mpo na nga señorita nabongi nao na libala te mama tala yo kutu omoni yo okoli deja tala ndeti mwana mama na mambweni yo na ye nani mokolo
mais aza na combien les bana asepelaki kobalisa mwana na ye mais ezalaki mwana nete moto asepelaki kobala Esco yango sikoyo ngai naza nanu nabongi nao na libala te non mpona zelo nayoki yo oza mobali kitoko kaka nde olobi jolebo nayoki yo mais vrai chéri ya mboko pesanga ta na raison c'est vrai oui ok merci nayebango mobala vi na yo eza ngai mwasi avi na nga eza yo mboka oyo na mibali ya kitoko ngai na basi ya kitoko eza yo Señorita danger señorita batika yo nakitina naselaki ozola mama kimpuka po atuta asala kwa na change na nga nzela naketika nzambe naketika mena okoma kuna te na kobatama so yo komi kuna na batami yo koti omemelanga sake kimpuka na omemela yo malamu kasi señorita Jolebo konte mama Maman de Rosemary Mingi, elle veut te voir. Elle a possibilité de te recevoir. C'est vraiment important. C'est vraiment important. Non, elle s'est inquiétée vraiment Mingi. On va m'envoyer comme la biche par un basé mieux, tu vois. Donc il faut user mieux, facilement. Une deuxième fois, on s'est battu pour te garder à Mouata. Elle est vraiment inquiète, elle se dérange beaucoup. Elle veut vraiment prendre le temps avant la soirée. Mais chérie, ils ont foutu un an. Tu connais qui rendez-vous pas docteur, à Ipsip surtout qui est pour la deuxième fois. A obligé qui non, tu connais là yo. Yo ose nous kabatante. Jour à rendez-vous, yo za la pekana ba rendez-vous no ya misala. Jour na rendez-vous docteur yo za na okara. Mais non, ils ont un sens, c'est dans plus que tu me dis ça. Mais chérie, tu as des problèmes, c'est toi, nous, c'est moi, bien sûr. Ok, d'accord, je n'ai pas le temps, je ne peux pas abandonner mon travail pour aller voir un docteur. Moi, bien sûr. Je vais aller chercher un médecin, pourquoi? Le docteur avait dit quoi? Alors, il dit non. Et elle a dit c'est une source. Alors, il faut tout ça la cure. C'est pas un problème, soit comme il y sur mais c'est moi, je me rends que tu enlèves ça dans ta tête que moi, on a télé. Donc, ce qui moi, on a longué, c'est mis longué, on est membre tel lieu et tel gars. Non, du genre, non, je ne vais pas aller voir le médecin, je ne peux pas abandonner mon travail pour suivre un médecin pendant que toi, tu ne sais pas garder un enfant au sein de toi. Il y a la société. Parce que au pesa vie na yo mwana na yo otoluka mwana na yo aleki musala na oyo loba tant on minimise on tout saboton c'est comme si travail na on leki mwana na valeur tu ne sais pas comment que ça va passer non tu as mal parlé Raïs tu as mal parlé obi passe ninga na yo karate j'ai très mal aussi tant dans un point tout d'un coup en fait j'aime l'ongwe reste non pourquoi passe ma case non, pousser dans la cicatrice. C'est qu'il y a un truc qui passe ma case. Oui, aussi, parce que c'est un problème. Pourquoi on veut pas si on a des bombes à casser, garde l'enfant et l'on raté. Fais un effort s'il faudra que tu tires, t'es quoi, il a raté. Et non, c'est lorsque tu me mets, moi avant je dis que maman a besoin de parler avec toi, tu te mets en train de me raconter le sens tête à manquer. Un médecin décès, j'ai abandonné mon travail pour aller suivre un médecin. Tu sais combien tu vas me prendre là-bas? Pourquoi tu vas te bêler, il faut vendre bandoser là. Moi, chez moi, le temps, c'est l'argent. Donc, à chaque fois, je perds une minute, cette minute doit me renvoyer quelque chose. Pourquoi tu s'il te plaît? Pourquoi comme il y a quand tu as déborder le langage? Je me connais aussi très bien. Ok, maman a besoin de moi. Je vais aller voir maman. Je vais aller voir maman. On s'arrête là, c'est bon? Ok. usaka makambo mabe oyeba kosala makambo panga mokuso na pesi moto oyo mineti moto ipeli bonjour mboti tata kiti santé ezali bien en tout cas santé vraiment eza bien kotonaka santé te alobi mais omonaka santé na ye ndenge ezalaka te vraiment ta yo moko nzambe akela ye bongo me kotunaka yango te boni santé alongola yango abwaka oyi
Bien, papa. En tout cas, ce que vraiment na chelo kolo papa Ibutu po naza mobali kati na mboka oyo nayebi ke boyebi na mboka oyo abenga nga Jolebo. Na kolinga te mwasa kitoko akende pa bato mabe. Ya ona ba ite pona mona ba pare ya señorita na solo na bango po na banti boyebi nga na za mutu na kenda Kishasa na yaka en plus na mboka oyo mutu alikinga na kitoko azate na bana mibala. Ndemo na bana basi ya mboka oyo mutu aleki señorita mwana na bino na kitoko azate yango na baki te wana mkutisa ya wala kulubate kwa puta maboye señorita yango mona ba ete leo kutana ba papa na senga bino autorisation na yeba bosala ndenge nini pona zana susi na balaye na yeba bosala ndenge nini bosenga nini pona sala nyonso ponga na bala señorita pona kokolinga te mwasa kitoko akena mibali mabe na mboko mwasa kitoko abongi na mobali ya kitoko libala ezali famille ngala mona kato yakao señorita papa ukamati boyoke ukati bilanga na yo ukamati ndonda ukamati mbila ukamati makemba uyelinga yao mais isaboli nga afanda décider il faut na zonga ndaso na famille na ngai basa na mbuka parce que kokubalisa mwana ndenge wana te kaka boyo kokubalisa mwana yo sa osuna famille wana mabe sali na papa nkulutu papa leki mama yo kendra leki na banoko mpiba lukula oyebisi ngai kuma mukanda bakumila yo mukanda upesa jour oyo ngai na bino tokutana famille na ngai na famille na yo tokutana awa tosolo sabo ite isabongo vraiment papa pa señorita asa mwaso yo asabongisa ningisi papa yompi ukenda señorita famille na yo mpo bapesa yo makanisi ya kitoko na yebisa kiba mukanda wana yaka mpamba te sala na iloko na kaka ndenge kaka na koti awa na baki bilanga na moko tokende même sina papa na pesi yango alongola babiloko nyonso eza ngai na kukusa bilanga na yo boite yo fo bala ndenge mwana ya ngai okamati mbongo bimisi nde a confirmer sumu kabila ngai bilanga kabili bokilo na wana na ngai kande na yeko solola na bino bobozwa biso tulingi uneri na mbuka na sepeli vraiment papa en tout cas na sepeli vraiment mais na moni etazate dans la tinda ki papa tinda ake kukata pondo na zamba merci papa mama ba ukenda bien na ngi toxila papa kafie merci Mobota mwana kitoko. Vraiment. Ala ngai moko. Naona. Muneni ya tata mwasi na ye kansi. Msitungia ngai. Merci. Na ilum. Nzambi. Ngubie. Kibutu. Bamba ya tango. Awa yu. Wewe mwana mubali oyo. Mais le bien, mais pourquoi vous usola kana ye pour nini? Señorita vraiment. Oyo mubali vraiment. Kwa yo undemo kena kamata bilanga na ye vedulu ndimi ni bala ngana ndima ni bala ndasa mutema nasa kujima yima oh nana tindia ya na lete me yo lobila ngana na butu nini nagere kundima ni bala oyo kuya awa na ndima ni bala ngo sumuta solo ni na famille na yote bali mungu ndimi mubali tala itai ya senorita tala itana ye ni felance zali makasi pona nini mwana kuku kenda konze na kisasa tutindie konze akamati munderi faso baki kala na kamnio wana mwana telemi na plains munderi nte amoni ye oyo ni bébé bébé cette bouteille qui a cassé le mende c'est le vertige maman a dit bébé et c'est le côté nazumana noko sanda inga fena mbena na linga mingi fashe wala histoire ni ngo betelanga na bi nganga mingi il faut zona papa non zona quand éclairage ya makasi allez ngana zona ah mais oui je suis avec mon mari et non mbena pardon et bolingo so ele kinde ça va débordement éviter sa parole na linga ko ton mari bongo boya bona balio déjà na kei kasi si na femme no c'est ko considérer ngate fashion na c'est na la kena plus que oza yo plus que femme boye kuna balanga est-ce que mon bête na balanga pété il faut dans la vie alors oui que mande fona mo pesa que plaisir yaki na mo
obi abongi mpe na buki derrière baluka kala pena wana tanga balelula Maman, la cousine, bouquet derrière. Bouquet derrière. Ebe kombona na okango kala. Tanga bato okanga chemise tia. Moto. Ah, fashi. Beta linga bi boma na mulunge. Azati to beta masone te fashi. Bona beta masone ya bien. Eh, na ba azati to beta masone. Mo côté là. Na côté l'été. Mais quand tu es bien na beta ko ta. Mais bien aussi comme tu vertige. Ya ouais, c'est la vertige, je te connais ta part. Tu viens sauter la frontière combien? Tu viens sauter comme ça la rue à moi bien, moi on est poser. Dès la mais déjà elle est papa. Oh mbisi. Oh ya mingusu. Comment c'est ça? Comment c'est quand nini papa? Zaiko. Zaiko nini? Langa langa. Ah OK. Mbisi comment zaiko? Bamungala. Bangala nde bakolo mbisi oso zaika ekolo mususu ali chok. Ne sepe na oze misune Eh papa mbe na ngoko tsanga makiage yo la tsanga suma makiage. Bon tata, combien vous? 45 $. 45 000 francs là. 25 $, hein? 25. C'est bon, on a ce pélé. Et qui est dans le thé. On va m'emmener. Non, chérie. On a un il ne faut pas. Mais oui, n'est pas point. Ukundima. Ukundima kwana ni. Asali mubali. Asali mwasi te soko zala ki mwasi kisu to nyaki kundima yende. Soko to ndimi ye. Po alwa ta ki pantalon na chemise. Yangwana tumunti azali mubali. Tundimi ye. Alubi nkutu alinko pesa papa minu kado ya ilanga. Tusala kampi ilanga kuna. Aliri alubi tina mbuka oyo. Amoni mwasi kitoko te lukula yo. Yango bino bongo kabelenga. Tukaba yo mpwana nini? Mama. Ngunga yango na miso ki bo mwasi mama pardon. Yo linga papa nanga ze bosono te. O présenter partout. Ozomona ke papa yeyo naza fia ya kozana papa lokola ibu. Siko ngana bala ki peka. Ah mama na poa na ngai vraiment. Na beauté na nga. Et puis na mboka oyo mobimba na mboka oyo. Ngana ke kobala mutu mboka. Oui naza mwasi ya mboka. Mais na ko bala musenzi te. Pon naza na gumo kote o ngana mona na bilenge nyoso mibala mboka oyo. Oyo akosepelisa ngai na mona te mama. Bosali ma baby no kokai kontima bakado ya mwa mobali wana te. Señorita. Zila ngai. Uzali mwasi oyo na mboka bayibi Valère. Señorita. Izala musala nzambi moko ayemba nzembo nzambi ateya bato. Ayimba nini? Bebe kubuyangana note kurelisangana note kubuyangana note bato batongisi bebe papa wana musala nzambi po usambi la kate musala nzambi wana luba nini bebe wana ngana kilaka kisasa ngana fana kana kisasa bebe na kisasa ilakisi nini ikula mwasi bebe kubuyangana note toki mobala sa kuboni la mwasi na ye ndengi moko pe kipeka wana ya kuboni la biso lu papa ngana kubala señorita sali mwasi na ngai papa na kupesa nyoso aluba awa aza kulela utani mwana mobali boy aulubi na ye oyo alingi señorita yeyo ngana buye kangwe oboye kite po ndime langa papa osukele langa yo zo mikala na osuki 15 mobima mikala mususu to tuko lona bandunda bana ndunda ezokota kala te papa osukele langa moko ye lenga mobali wana kipeka akoya awa ngano na pesi nzela te akosoba baboti nanga ya sotemba mo akopa na mpona ni libale bandaka bongo libale bandaka mosi na mobali mama bongo te mama señorita nalobi omoni yo sikoyo nakomi koyoka kanda mama na putu yo na mboka oyo mokonzi ya mboka telemi boye mokonzi ya mboka telemi alobela ngai aye ningesi kintiala wana abete na porte oyo abete boye nga na bimi alobi hi papa ibutu
mwana nini yo buti oyo yo ningisi mboko nalobi na ye nalobi na ye na buti señorita nalobi na ye señorita papa nga nalingi libala ana te na boyi na ngai sianti yaka mbala moko na mama na boyi na mboka o mobimba nazomona mobali o akokai na ngai te kela usala bilanga kela bilanga telemi papa tika ngai kasi papa nalingi na nga te pesa na bilanga papa kasi tika nga pe okena kufana bilanga kuna kenda kusupa mai na bilanga lokula yo Sachez calme dis-moi. Franchement, on est qui me bat sur la canon, mais j'espère que tu es à l'aise. Trop à l'aise, moi. Nous avons le temps pour contempler le travail bien accompli. Mais franchement, maman, il n'y a pas tellement de pardon. Maman, quoi avant de parler? Non. Mais oui! Oui, qui tourne avant d'aller au fashion de bar. On est fâché comme ta divergence. Parce que nous se retrouvons vraiment et pas naïf. Moi, vous regrettez sauter parce que vous en avez. Mais non, on regrette qu'à moi, parce que ceux qui te banarent depuis Kala et on se soupé, hein? Il y a un système magique. Ah oui, on ne sait jamais. Mais à part ça, bébé. Bah whisky no benanga na mona ya muki nini place na soma ba whisky na soma to kaja En fait, je suis arrivé 30 minutes après. J'ai raté le vol. Je crois encore récupérer le voyage dans cette salle. Ah ok, ça me dérange pas chérie. Bébé, pourquoi ta chambre? La badée des chocolats dans la douche, t'es chérie. T'as l'air de transpirer. Je vais me poser un peu. Mais... Je vais dans votre chambre ici. Non chérie, t'as l'air de s'autocar. Il a beau la dire maintenant tout le monde dit ça. Non, moi c'était vraiment. Il y a de côté la chambre là, aujourd'hui, c'est à la swinglée, non? Vas-y, je te suis. Non chérie. Il faut ma casse de l'année déjà où on va se pousser une belle dans la voyager. On va dans la voyager dans le petit calamar mon corps. Il y a un truc que la chambre. C'est bon, laisse-moi me reposer. Ah non, on s'est reposé. Ah ouais. Je suis ici au salon, content, je te suis après. On va aussi. Bandi ndenge nini yo simba nzelo ke komona baboti na ngai no to sololi nanu kutu na intimité na persona loboko na ngai te libala ngo ezala kaka ndenge wana papa ata yo moko oza bayaya na kati ya mboka oyo napesaka bino limemia mpo nga baboti na ngai balakisa ngai korespecte mama muyaya mutu na ndeko ya mutu na leki ya mutu sikoyo yo okepa baboti na ngai bamona lokwaki ngai na bomi na makwela mpo na nini likambo wana osali antuka na sepe nango te toza na mboka tokoma bandeko yaya soki oza na bosenga kobala luka bilenge basi baza ebele na mboka oyo yo nga nayokaka ke oza mobali ya mosantu oza mobali elingi mwasi mosantu aza mpe mwasi kitoko na mboka oyo ngai na bongi nao na makwela te nalobaki na yo ke nanu napesi yo liboko na nga te oyebisaki nga olingi ngai olangwa ngai olingi olia ngai na mokokoli naboyi mpe te nayebisi yo ke na raisonne nanu kutu nga napesi yo eyano te yombana moko pu baboti na ngai te soki moni eyo olobeli na problème eza te yango nabaki ke opesinga deja eyano
Les beaux, au sali mabe. Surtout ero bengenga yo oza jo les beaux. Mais au sali mabe jo les beaux, au sali penza mabe. Salenga bien pour comprendre que na mboka o mwasa kitoko eza yo mobala kitoko eza ngai. Bilanga o lobaka opesa papa na biso. Na niki ozongo opesa papa mosanto. Te mosanto aza mwasi na ngai te. Ok, pas de problème alors. Amène-moi de l'eau. Mais chérie, mais il y a un frigo dans la chambre, non bébé? Il y a un maïs, non, mais la maïs a. Pardon. Hey, laisse ça, on a ça. Fais un peu vite là, de l'eau. Je te rejoins dans une trentaine de minutes. Sauf que je me change un peu. Toi, moi, c'est un gâté. Mais que ça s'appelle moi, c'est du tout. Moi, c'est du tout. Parce que je vois qu'il y a une maquilla. Ah, pourquoi? basa kitoko na mboka oyo ko bazati bango babongi na makwela ngana na bongi na makwela te ngana sepelaki na yo ponga na za jolebo na mboka mobala kitoko ezanga mwasa kitoko eza yo siko mama tokosala nini na mboko darling ngana lingaka yo sona nayaki pa bapara na yo nalingi na ngati nayaki pa bapara na yo pona kanga boye nalingi te pona bongi na makwela te nalingi na ngate jolebo oh nini yango boye balata otonga melinga boye nini balata señorita oza mwasi kitoko mama na mboka oyo nalobaka na yo mene fois moto akokani na yo aza te nga mpe mwana mobali moto akokani na nga aza te eza lokola homme seul na femme seule luka bango ata kuna ya Kinshasa place okenda nga nalingi na Kinshasa nayebi yango bien te nga nayebi nde mboka kosala ndeti na mboka oyo loba yo moko nalinga na kokete mwasi na oka mosantu mpo ma elinga na pamba te soki na liziba nde liziba evandi kuna soki oki liziba eleli tsuku seke mwana nga ndo asote place wana nga nakie nanga papa ya biso akoyo Non chérie, rien. Non bébé, j'arrive. Oui bébé. Chérie. J'ai ça mon peu mal. Mais c'est quoi? Il fallait qu'il voyage bébé dans ma taille au monde. Tu peux rater mon moment qui t'aura raté bien bon. C'est raté pour moi la volonté dans ngai. Nathalie Lolenge yozalaka mobali nanga oyo namimaka ye na mokongo mobali nanga oyo nakokende na ye na nani isusu olobaka yapekalingaka nakumisa ye wana ye afandi awo sala lokola ya yeyo awo yapekalingaka nayembela ye yapekalingaka nde bayebisaki oyo kebongo nde pe katonda mama nini isusu lobaka bando mibali balukaka nini oyo ayembelaka ye amemaki na mokongo alingi ye te oyo azongalela ye lokwa moyo biso totelemi na se azongala sasa nini señorita kaka boye po aleki na molai boye wana nani na peka kaka boye azoganga doka azoganga ko fomona kaka no bango mibali nde baza bakoma bango mwasi na mobali bakoma mwasi na mobali bakoma mwasi na mobali mosantu na mboka oyo mobimba nazalaka na moninga te nazalaka na ndeko te
nazaka makambo mabe yango bato balingaka nga te biloba-loba Ganga. liganga-ganga yango bato balingaka te yo moto supporta nga na kolinga ozanga yo supporter peut-être pas comment exagérer biloba-loba comment tokei kasi soki ngai nazokosa tokei soki ngai nazokosa tokei Senorita zoganga ya peka ya peka onga mema na mukongo ya peka bandi kolela senorita kosala boye te ya peka nini motema nazokoka te yo moko moni bango atikali kosundola mwasi na ngai nakomiboma mwasi na ngai nzelakisa se kokomelanga mokuse mwasi na ngai nakendaka koluka mpo na yo mwasi Signorita wana signorita loba kaka omonaki ye bazosola aza kolela signorita aza koganga na telemi kaka nazotala akendeki epa na bango alingaki abala ye signorita asi azimba bamukala apesi deja bapapa ibutu nde ekosa signorita alobi nalingi na ngai yo te nalingi yo te tikanga navanda na ngai ya peka nandimi te soki tope tokende siko tokuta ya peka zoloba akoki kolingana ye soki senorita wana me akobala te nga nasenga epeka bala nga epeka lobi na nga obala nga sikoyo te akenda na kisasa teka biloko so emata epeka bala senorita mama soko fungoli misu te soki fungoli misu koketi tokende kuna ye mobali nyoto awutaka alobaka bana kisasa baza na tendresse yango yo ozwa kosalelaka ye ngai nakoboma ye